Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Si wana Karine bozonga na sona baguerre tunanga po ani dege basiwa na Karine dege bafinganaka bakoki kosola me bakozongana te po en plus déjà na kala Siwa da bakangama mpe na Karine makasi te. Ngai nayeba première fois na vie namona video ya Siwa, nayeba Siwa fo naloba vérité, ngai nawanganaka te. Asala video mona tala babwakela ye mbasu, aloba Karine moto abwakela ye bando osala bango mibale na RTGA, bazalaka na baguerre ya makasi. Karine alekaka bango na esprit. Karine aza très maline. Ofinga ye lelo bokomi na bana esko abimi zoba. Bango nde babimi zoba. Merci. Eza chinois. Seke moto wana asali mabe mpo mwana na ye moko no alata na biloko ya classe ya qualité, mais vie soko mwata chinois obiki no naomona yango na banini me elekelanga vie na bambongo azalaka nango mari ya kauka fo tunelanga vie nde vie azalaka bongo. Eh, masa kamusanga lelo Magali asengi Karine pardon. Neti nga mpo na nga na masa fi wato sie mosika mpo siwa nalia na ye te, natambola na ye te, eloko te. Masa esobi yo. Oh. Yo na eza esinzaka page na Grâce Tembo passeport rouge lokwa nga moko. En tout cas bozala esprit po Karine azobenda bango moko moko moko. Oyebi guerre ya Karine Mokonzi na ya Glo Olangi eleki ya bafia na tout ya internet. Neti nani guerre o Glo Olangi basalaka ngo na Karine Mokonzi eleki ya nani? Ya Glo Olangi tikanga Glo Olangi na Kinshasa, Glo Olangi alobango na Kinshasa ata tie zololi ye tia kotia zo likolo ye na Karine bo neti ya Glo Olangi so ozongai na Karine seke boyebaki baotia na bapoison. Oh. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température, Dorcas Bolokoko, bonjour et bonsoir. Ça dépend ya R Bozolanda biso. On dirait que Congo température, hein, ça dépend ya baboni na biso R balanda biso vraiment. Merci na bazo continuer toujours ko s'abonner na chaîne biso Congo température. Merci surtout na baye batalaka o balingaka nga, bapesaka nga ba conseil, ba remarque na bango yango ekolisaka nga vraiment. Merci na bino, merci à Champion Wadol depuis La Rochelle, merci à la patronne Maman Rosette la fleur d'Hambourg depuis Allemagne. Merci aussi à Wallon Sema Kengele. En tout cas, merci à vous, merci à plutôt merci aussi à Richie Kapinda R9, merci à Papa Bovik Emassoua, Lambert Kouka de Paris, merci à Ya Papine qui n'a porté monnaie de Dieu depuis Lyon. Mais un grand merci aussi à ma tante Fanny Bot, balobi Fanny Bot, fut azo cartonné na Brazza, fille qui toko ya catalogue. Donc batika yo leka papa nanga Fanny Bot depuis Brazzaville. Bientôt là dans la wana donc éviter ne mo lobi ata 10 valises à bilamba. Et cela va vraiment bien. Merci beaucoup ma tante. Et voilà. Aujourd'hui, je suis avec Odia, Carmel Odia, Otozoni Lom quoi. Le CP là qui n'a. Je crois que bokoma qui bopesa qui ba remarque afingi mutute, asala mamusa na bien. Tout ça pour on a Carmel Odia, oyo wapi non pesa déjà mbote Carmel Odia. Bonjour. Bonjour Dorcas. Bonjour. Bonjour champion Adol Magué par rapport à ndeza bo kombela so petit na ote bebi kaka vie mo betanga ba vie so na komo beti ba vie. Libre. Ba vie toujours. Bonjour bana mon entier Carmel Odia ye yo ka ndeza na sa bino ke nga na ya nga pona ko finga ba musicien te nga na ya nga pona soutenir ba musicien mboka na biso Mado Bula Bula este ya nga moko yaya, merci beaucoup pona ba conseil na yo Aisha Dula ya nga moko privé. Privé yaya. Ba conseil elekaka trop bana Paris nalobi likambo mikolo na kobwaka bato te. Na nga kota ba jogo na vandeli ba jogo. Junior Kabananga joueur patron. Joueur patron oyo aleki aza te. Cédric Bakambu patron oyo aleki aza te. Chancel Mbemba patron oyo aleki aza te. Soki toye na Kinshasa Bobi Kiala babili likambo ba joueur. Na suki wana na ba camarade na nga babili libanga mbongo. C'était na kobwaka te. Merci. En tout cas, merci beaucoup Carmel Odia. L'autre zone aussi na chaîne biso Congo température parce que moi ba demande qui belé, ba me fait féliciter, ba oui en tout cas ça va bien. Surtout moi mbo retour ba rempenza bien, je crois que Google moi féliciter ki yo. Ouais. Ye so na lobi ye seke na kosi batu na ye. C'est quoi ezaka ndenge olobaka ndenge mona héritier. Parce que tindeli nga vidéo moko awa. Textuellement nga ndenge héritier alobaka nga na nga. Yo na ka ndenge mo ezaka nini? Mais mwana na ye te makilasi. Taboti nga vraiment na vandi na ye, na koli na ye makambo tout. Faut copier papa na nga, na copier mama malamu, nga na copier mama mabe te. Na copier makambo eza malamu. Oyo ko porter nga bonheur un jour. Na copier bêtise te. Et voilà. Carmel Odia, tobeta nanu likambo ya réconciliation oyo tozomona mwa ba chroniqueuse ebele bazalaki na problème na Karine Mokonzi, tomoni bakomoluka ba pays. Preuve ane tomoni Magali Kongolo, tomoni Fifi Siwa. Ojugeki yango ndenge nini? Ndeti ngai bana monde entier boyoka nga na likambo bien nazoloba na bino. Pamela Mbombo na Dubai. Ya na nga Noela mwasa fils mama na Andrea ya nga moko babi mikolo Hollande. Kodi kitoko. Et pas Moïse Pandu. Moïse Pandu yo moko yebi. Neti Siwa na Karine nazobandela bino makambo oyo. Kanga date ya lelo le 15e. Le 25. Lelo le 25. Bokanga date na yo bino. Siwa na Karine bozonga na so na baguerre. Tunanga po ani. Dege ba Siwa na Karine dege ba finganaka. Bakoki kosola me bakozonga na te. Po en plus déjà na kala. Siwa da bakanga ma pe na Karine makasi te. Nga na yeba première fois na vie na mona vidéo ya Siwa na yeba Siwa. Fona loba vérité nga na wanga na te. Asala vidéo mona tala ba bwakela ye mbasu. Aloba Karine mutu abwakela ye. Bando sa bango mbale na RTG ya. Basaka na ba guerre ya makasi. Toyebi. Donc to bosa na elo monte na vie. Nzoka bo abosa na mutu oyo abomi ete boyebi. Ba solola boyi mais na mitema boyebi te. Magali Kongolo wana masa tokola na ye, tolala esika moko tolata na bilamba. Des fois nga moko na ndoko te la Karine soki ba Magali ba ofinga ye. Mais comme ça nga lelo Magali asengi Karine pardon. Neti nga pa na nga na masa fi wa toche musika po si wana lia na ete na tambola na ete eloko te. Masa esobi yo. Oh. Te tuna nga kwa nini? Te sopi ye même Christelle Mobutu kabe ayi manga munga na oloba. Te sopi ye, sopi kwa nini? Fala saka na esprit wana ki ye, c'est ka ko ici ki ye wana. Soko solola banga basola ba ndenge moko boye. Mais oye komi boye. Kanga na leka ka bango, yena saka bango. Na bana ba leko lelo te. Et pas vira nga Freddy ya ki muta bimisa nga na internet bona sa bimission. Karina leka ka bango na esprit. Karina sa très maline. Carmel. Ofinga ye. Lelo bokomi na bana esko bimizoba. Bango na bimizoba. Merci. En tout cas, Karine, merci. Le bata Ken Piana, yo vraiment ko, il faut que le ba fier, ba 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 fleur et belé. Po ole kaka bango. Les que tu yebisa ka mami no ale kaka bango, baza ba lâche. Oh. Baza ba imbécile. Magali oza masa na nga na loba no fingo te mais osale lo mo ezala te. Nga na sona na Magali. Po na Karine. Azo finga Karine na ndenge moko mabe. Masa te boete. Mais lelo tala. Nga na loba na yebisi bango na pesa bango devoir. Ba bimisela nga vidéo o na finga Karine ya ba façon moko boyeke. Eza mabe mingi, eza te. Eza kaka kina loba na Karine yo pona no finga batu boye na o défendre. Eloko yo bebisa bango héritier. E boye, soki te melesa bango ba bimisa. Maintenant na finga Karine te longwa kuna makwanza, longwa kuna mabele, longwa kuna soki pe choko, longwa kuna mela vitamine. En tout cas, so eza ba bimisela nga. Voilà. Siko bana ba bimizoba. C'est que bango ne ba yona eza Cynthia Kapache na grâce tembo passeport rouge le roi ngamoro. En tout cas boza boza l'esprit. Pour Karine azobenda bango moko moko moko. J'ai abendi Kapache, parce que vanie Kapache akero luka famille mon bala Karine. À quoi sert yo? Kapache nga na otako zalo kende ko filmer mon bala Karine. Na na vidéo na si Kapache ko mekata billet jamais. Wana général. Pourquoi si bandoki? Ah c'est que bino so boza na bino ka ba faible. Akero Po luka moni famille ngai mon bala nde naza Karine, boye. famille tigre. Ngai nde Oyo naza ba pole sika moko na lemba. Ngai nde naza boye. Soki lelo na bino sona Karine. Mokili ko ganga loka pona mérité mais so bazon selinga ba nini ba film na nga ba moi ke na finga Karine profondé. Bon mona to sola boye Dorcas. Na ko finga lo monte ke ata to sola air nyo saison ngelanga te ba blessa na makasi. Karine a blessa siwa, siwa pas blessa. Ma ndesi ko Karine a calcula Magali te. Spoto lo ba vrai dire. Karine ba Magali te. Na ba dia to tsko loka komba Magali Kongolo na Karine mokonzi te. Photo sala bato. Te wana sa vérité. Photo sala baso na kosa bazong silanga. Ezali ka ba siwa, ba Gloire Olangi, ba banani ba tutu de yebi wana ba grâce temo ba tutu. Est-ce que yoka déjà Karine na Magali? Bo Karine na calculer Magali te, Karine yebi Magali te. Ba tuka ba yo sutuka Magali Kongolo na Karine mokonzi. Ba bonne chance. Bazala bien ba umela. Alimbisa pe ba batikali to s'attendre pe lobi Karine mokonzi. Kolimbisa pe za kobosa na te. E ya Gloire Olangi tikanga Gloire Olangi na Kinshasa, Gloire Olangi lobo na Kinshasa. Ata tezolo li, yeta ko tezolo likolo ye na Karine bo. Nete ya Gloire Olangi tozonga na Karine. C'est que boyeba ke ba tshana ba poison. Oh. Ba kozonga na, a, a, ba kozonga na ba meilleur te. Ba kozonga na ba meilleur te. C'est que ba kozonga, oyebi guerre Karine mokonzi na ya Gloire Olangi. Eleki ya ba fia na tout internet. Neti nani? Guerre au Gloire Olangi basala na Karine mokonzi. Eleki ya nani? Ba Grâce Tembo pe bazala ba Grâce. Ya Grâce Tembo soko kaka na koka Grâce Tembo te par rapport ndenge nini? Grâce Tembo azalaka ya ye. Grâce Tembo yebi baseka Karine. Grâce Tembo azalaka vraiment ya Karine, vraiment ya kati. Yongo mona Karine akoka guerre na Grâce Tembo te. Atiango kaka na se. Non, ba révélation hein. Bon na okosa so na okosa ba ya ba démentir ka ba bika même mbolo bo okosa. Si wa ce que ba guerre na bango na ba internet na makambo na bango ebele ebele. Mais guerre oyo efingama ekendaka makambo eke ezongi lokola gloire lang na Karine eza te. Nakosi te. E baya boa faible yango na mona azosakana na bino makasi nde bo nde baza naza na bango bapele aza na bango tala ete jour wana osala direct na ye. Fifisi ozobenga bi fifisi wana osala direct oyo dérange nga. T'imagines aseni abimisi yo. Karine aza très maline, aleki bango, aleki bango. Elongo nga na Karine kaka mama nde okomi ofinga, oti kofinga bato, nga nasepeli. En tout cas osepeli, naloba yango na machine na bango te po te esimba yo, po te vraiment esimba nango yo osala makambo no. Merci, omoni otinga mambo ofinga bato. Merci ya yo, so ozwi mobali na yo ya waw kaka nde tolingaka. Nga no oyebi ke nga no tozalaka bato. Oluka mobali ya bato. Siko sita nga nayebi tokoki koluka sita kapasi oza masa nanga tozalaki no soko nokiluka susu. Ata bakola sikoyo akolukele mpo na nini? Masa okilukele mpo asa bavideo wana yebisa yo mpo osengi pardon abikanga nga na kosenga te. Général okokoluka famille na bango ndenge nini? Botikaka Karine na makambo na ye, bokotaka bamakambo na ye te. Botika ye asala makambo na ye na bandenge. So bozolanda moto eboma seke bino mpe boya bato ya liboma. Botika ye na badélire na ye, botika ye na babiloko na ye asalaka. Aza mpe motu biloko kasi nde alala pongi wana, ayebaka makambo asalaka te, ayeba makambo asalaka. Botika ye, bobima na makambo na ye. Masa yo oza yanga so wana azalaki okeluka famille na ye po ani? Tika ye bavola. Ntango okeluka famille na ye eza lokola ozolandelaka makambo na ye mpo bokenda nango na babese moko boye esa popo te. Alors osala mosala na yo kitoko, oza baplace no jour wana nakendaki. Ma chérie, félicitation. Bozona makambo ya Karine, botia close, bokanga, botika vivre et c'est tout. Voilà, merci beaucoup, champion Wadol. Je suis avec Carmel Odia. Je crois que Binou Moumou est au Kende. Merci à Walance Makengele. Merci à Yapapi Nekina, à Christian Benabe, à ma tante vraiment. Aïe, Fanny Boto, Yonde Mikolo Makambu. Ah, Carmel Odia. En tout cas, Richard Koule Mbombo, joueur patron na bossa sorai mina joueur sera Richard Koule Mbombo, joueur patron. Iris Obama bisaka Fati anniversaire na mona te. Toujours classe Fati, félicitations bien filé, félicitations générique kitoko. Nicolas Mbungu mwasi nzoto. Fia kokala nyonso oyebisaka Sara Tumba, ayebiselaka nga chuchu play na Ngola kuna oyo aleki bango aza te. David Lutete, bana Ngola, napesi no bagros bisous. Christelle Modimbo apesaka sango na soso ya male, nalela bino ya trop. Voilà, merci beaucoup Carmel Odia. Yo na mabango sara na yo wana ya ngai. Kolekanga moko. Donc mingi olobi te Carmel Odia. To to no mken affaire ya bana Bandal. Lelo toyebi biso tous Celeo Sram aza mwana Bandal, Fally Ipupa aza mwana Bandal, mais ekamwisi bato koyoka papa Hervé oyo aza bongo Ferrigola alobi ke ye aza mwana Bandal parce que bango baza vraiment bato bayaka na Wenge po Wenge banda na Bandal. Donc atanga tanga na baekole ya Bandal, mais eloko efa confusion, bato soki bacomprendre te. Papa Hervé avanda na Bandal, bamiso bayi papa Hervé abotama na Bandal na avenue Kulu mibele. Donc kasi nga nde naza bo makambo songo naloba oyo nayebi, oyo nayebi te naloba te. Neti nga nabotami, nazwa na Kini place naza koto, nabotami na mama Yemo, mais nake kokolela na Limete. Nga namona lokola nabotama na Limete, nakoli na Limete, natangi na Limete, makambo nyonso na Limete, badevierge nga na Limete, tout na Limete. Nga vraiment naza na Limete, bana to ya Limete bayebi nga, na baekole natanga bango tu bayebi nga. Soki bon chanteur ya mboka na biso abiki abotama na Bandal, so bana Bandal bayebi yango, baloba vérité ke oui, Ferre abotama na Bandal. So abotama mpe na Ngiringiri, bana Ngiringiri mpe balobaka eko Ferre Gola abotama na Ngiringiri. Mais nasalaki émission mona yebi te, omona ete Ken na Manike. Manike alobiki aza mwana Bandal, abi ye Ferre abotama na Bandal te. Bon, nga mpe nakamwa eloko yango, kobotama na Bandal na kobotama na Ngiringiri, sikoyo esali nini? Bana Ngiringiri bariche to bapauvre, bana Bandal en fait nazo comprendre te. C'est comme s'il y a une différence entre bana Ngiringiri. Eza mpe eloko te. Bato kutu babotama na baloka basala bavi koleka na bato baza na babandal wana, baza na bangiringiri wana. Neti wana yebisanga vraiment bwanga nga nani Dorcas, nga nde nava na kiti boye, nalobaki na bino, nga naye mpona kofinga bamisa mboka na biso te, nga naye nde kosoutenir bamisa mboka na biso. Soki namoni yo ozofinga Ferre Gola, na okota nga na passeport rouge lokola Grâce te. Non, yambaki bango bafingaki. Eza bango ese nga na finga. Mais toi, odefendaki te na minute wana. Nalobaki yango, nalobi te soki ezaki Moi, papa naza Ferre contre nga Ferre. Naza contre nga, solanga bato ya Ferre, nga nasolanga bato ya Ferre. Nga nde naza boye, nakofinga Ferre te. Po moso afingi Ferre na mobali na nga, toboyani. Mobali na omoni ntango nazoma mo internet, mobali na nga mobali na nga lomo omoni kaka so bando ofinga bamusicien, okasi contrat mpo na nde tokosala bo. bo nakosa bino te, bana mona te, bafutaka bato salaire malonga te. Salaire malonga bafutaka ba 100 dollars, ba 150 dollars. Siko ndako na nga no nde navandi boye po toyebi la vérité, eza studio no nafuta yango 200. Zwa siko futa banda na décoder, banda na kolia na nga, esa mbongo wana bafuta bato basala yango. Yomona nga asala banzonzinga abili bon, natiki yo mpo eza plaisir na yo wana, besoin na makambo internet. Mais makambo ofinga, nakofinga Ferre te. Nga nalobaki wana bi te, so papa Ferre pa botami na ngenge, eza problème te. Neti nga Carmel oyo na botama na Limete, nakowangana te. Pardon, en fait naza na Kini, nakoki kowangana place nga na botama te. Oyo nga nalobi, nakofinga Ferre te, nakofinga Fally te, nakofinga Héritier te, nakofinga nani te, tous les musiciens bawata te. Soki kaka nde bachronifois te, loba Fabregas ya Christian Decorne, Hervé Boma na garçon de luxe. Nakofinga te, nakofinga te, nakofinga te. Bino nyonso bandi kofinga mpona miso oyo oyambi nga, naza kwa fan. Nga na deux rôle na jouer au moment naza fan, au moment na chronifois. Nga na koloba chroniqueuse te, na chronifois mpo mobuso beleki na minute na défendre. Soki ofingisa nga na défendre, ofinga Ferre po wana asa parents na bana na ye, aza na bato na ye na telemi, bandeli kofinga. Yoyebi nga nde naza bamisa tu ya mboka na biso, bato na bango nga sola na bango. Soki basi na bango to baleki na bango to bakuse na bango to bafani na bango na kosenga ndeni eza okala bando fana bando ofinga Fally Ipupa, c'est que liso nete fa silika na L'Oréal masela mwasi fa silika mpo baya bato Nana Ketchup ya mami. Namonaki jour na madame, madame c'est Nana Ketchup, madame c'est Tabu Fatu, madame afutelaka te, madame asengaka te, madame aza na charisme. Kokasa soso otiama na mutuka, oza madame o madame te, pombo afiti akomi kaso aza na mutuka, omonaka madame te te. Lopango nde elengi olasaki oza madame. Madame aza charisme. Namona Nana, osanti ke madame nazalaka na Tabu Fatu, osanti ke madame ali. Bato mosusu babelangaki baya ba madame bwa lokute. C'est Carmel Odia, je vous rappelle, c'est Carmel Odia. Carmel Odia fait rigoler la réconciliation na papa na ye. Werrason, oyo wapi andimi Werrason, monsieur à reconnaître après bané. Ebele bambula ebele, Ferre Gola andima Werrason te, mais lelo Ferre Gola andimi Werrason. Esalaki yo ndeni? Nga esalaki nga bien, mpo Wera nde makambo, Wera nde nyonso, Wera nde solution. Ta Héritier nde bando obetela bato Wera match na poto. Wera nde solution wana, aza vie na bango. Efeke baofingaki bando oblesse vie nga na bano. Premièrement, na bamisa tu ya Kinshasa oyo na fanatique, na fanatique ya Wera koleka. Tomoni Wera, nayebi te star moko, nayebi te so akosala yango. Nga aza te na otamona nzela so nyando ala moninga na motuka fatele mabelelanga ta mosusu. Star moko asala yango te mponga Carmel oyo na eloko te. Mais Wera so ateli ke fan babasa nanga elekela bango motuka odi omona tumbolenga motali boma ye no ye no amatisi vite, asali nzala akimi. Mais eza plaisir ko Michael Jackson, ozongo Michael Jackson atemisi motuka, abengi yo. Nga na no fanatique ya Maison Mère, na no fanatique ya Noël. Après nayaki na pa Goga, esali nga plaisir. Bando osala nde mpasi, bana oyo bouti epa père na bino, boofinga bango, bozoignora bango, bando osala Wera pasi, esala pasi. Mais nga lelo solo oki Ferre asengi Wera, esala nga plaisir. Meilleur chanteur ya monde, Ferre Gola, esali nga plaisir. Nani namona mpe Goga babeti na bato, esali plaisir. Faut tozala soudé, ntongo bino boa soudé te, boboma biso. Yango ozomona ke journaliste oyo ya moto akinga nga, naza mutu ya mutu te, malgré boyebi ke makili na nga wata, mais naza mutu ya mutu te. Nakota partout epa babina file, bawera, banani, baFerre, baFally, makambo tu nakota. Mais misa kofinga kaka bu naye kofinga ye, afingi bajournaliste, bafinga kaka misa. Nga na nga na ene mpona défendre bamisa mboka na biso. Mpona nini bosala boye? Bozaka na kisongisongiso boye. So misa alali yo te, okofinga ye. So misa akabeli yo te, okofinga ye. Vi na bino boyaka bamisa balalaka bino, bozanga mibale, eza sens te. Nga na sepe nango ndesi de wana. Nga Carmen oyo na sepe nango, esala na sepe nango. Voilà, merci beaucoup Carmel Odia. Tokomi na biso koshite toloba no likambo ya bangwanzu ya Dubai. Carmel Odia fille ya Dubai. Carmel Odia fille ya Turquie. Carmel Odia fille ya Chine. Esui bato. Kasi babi tosenga bapreuve te, babi bimisa so bapreuve. Sikoyo nga nde naza boye. Otema bobi. Zela, passeport na nga eza te, passeport na nga eza te. Papa aza na caméra na yo, omoni valise wana bakomi yango nini? Checking soza na Turquie. Passeport na nga eza te. So ezalaki na nga, nabimisa. Papa tala te, longola kiti wana, longola na kiti wana, tala ticket wana, bato bavoyageaka. Nakosa nango vantard te. Nga na nanga fille pauvre, mais Nzambe alonga cope na nga eza avion osuteme. Nga afa na Dubai, Pamela Mbombo mwasa Boska Dima na Clara zela te na Clara pa tutu. Nga na mwana Deira, nga nalingaka Deira. Navanda na Florida, Hotel Florida. Bana Dubai bayebi Maria, bana Dubai bayebi nkombo oyo nde elobaka na anglais. Nzambe naka na Dubai te, kaka na kota Deira wana, kota mall, hotel elekangami na mall. Fiston, bana Dubai, Fiston, pardon, rappele nga hotel wana. Oyo ekangama na mall. Na mona de ah kombo ezokima ngai. Après wana nayaka kosiko kovanda na ndako ya mutu na nga. Asomba ba appartement nene na vanda na Dubai, na vanda na trois hôtel. Oyo naotanga bato bakendaka Dubai, ba Stella Kandi bokenda Dubai. Kandi shop okenda Dubai, oyebi Dubai ndenge ezalaka. Iris Obama okenda Dubai, Madebo okenda Dubai, petit nanga Grâce Lukusa akenda Dubai na ya na ye Deligado. Nani su Soraya Minege akenda Dubai. Bato tu bakenda Dubai bayesa noki hôtel nga avant na Dubai. Mais bato bazoloba na ba maboma. Ou mais vous finga Carmen ou da fotala nga. Papa Carmen Odia. Naza fia maquillage te, naza fia biloko ebele ebele te, nasalaka base te, nga nasala base te, nafia bitelengano mpe te. Botala nga bien, naza epa na nga, natia maquillage te, natiaka babiloko ebele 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 nzoto te, nabimaka sola produit te, naza naturel. Mafuta nga napakolaka yango oyo, naza naturel, natiaka eloko te, mafuta nga napakola yango. Mais so ozaki na bato mosusu baolinga basala na nga base to basala na makambo na okalikile bino te. Soki likambo okalikile jali show naleke tuba nga bapesanga makambo na nga na démarrer, mais naobanga kodémarrer mpo mobali na nga pekisi nga mambo kofinga. Nakofingaka bino so bozofinga bamusicien, mais so ofinga na oza désolé niveau te. Tande naza mwasi nzoto pesa elengi. Carmen Odia, ozwi wapi? Ozwa yaya nandimi te, ozwa tanga la rose bambo shiko, ozwa te. Mwasa boye, mwasa boye sans masque, nasala babiloko ebele te, babiloko ebele te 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 te. Mais na okalikile te wana biloko nanga te. Nga na voyageaka, naza ntango loba te, bamwasa na to bayebi nga na ntango loba na te. So passeport nanga ezalaki ya nanga na bimisanga bonga bomona bapreuve. Papa, résidence eza te, est-ce que ozalaka kuna? Hotel bapapa, mama na bando voyage lelo, bapapa nde ezalaka ti oyo nayoki kotoko ndako osika ntongo. Explique biso no programme griffe ya Kofi Olomide lokola oyo oza kuna, mpo balobi euti Chine. Bo Kofi te, lokuta mabe te, toke tosonga Kofi akobanda oyata mpe Chine atukosi veramba. Mpo balobi eza Danse Gababa. Ah, verambo so ndo alata Chine. Mais comment mi Danse Gababa seke eza chinois? Seke moto ana asali mabe mpo mwana na ye moko no alata na biloko ya classe ya qualité, mais vie soko mwata chinois obiki no naomona yango na banini, me elekelanga vie na bambongo azalaka nango. Maria Kauka fo tunelanga vie nde vie azalaka bongo. Eh, masa na ngai Nikles Kashama, madame ta madame ye wana aza na lopango, akendaka Chine, asala bacontener. Nikles Kashama, masa na nga, tokola na ye. Natasha Mayindo, oyebisaka ye nene nalinga bino ya trop. Melikabula Mikazadi Clémentine Lukamiwa ya ngai ya motema, yebisaka Gali Boni na boza ya nga nabi bato aputi na koboka te. Bebese dudu mbisi poisson kodi kaka ya kaka lokwa mai. Merci yaya Patrick Igor pede, aleki bafille tuna kitoko, aleki bafille tuna classe, eta eza vi na ye, aleki bato tu asalaka, aza na bambongo na ye. Nalinga trop, oui, nalinga ko etoni kati mbongo abe alela ofo kati mbongo abe alela. Patrick Igor fo wana aza yanga ya motema, nalela o. Carmel Odia, merci beaucoup Carmel Odia, tokomi na biso na suka. S'il faut conseil opesa na ba musicien, conseil to conseil moko makasi opesa na Karine Mokonzi, oloba nini? E bolingo otangisanga kombo kaka, eloba ata masa na ngai Eve Malu, Eve Malu abikari Carmel batika otangisaka kombo Karine eza lokola so mpe lomo so mpe noli bango na Tania mwa bois noir, mwasi molai de longue. Babiloko eutaka Turquie yango mosu Carmel azolata eza grâce na bango. Babiloko eutaka Turquie, yo oyebi ka nde ezalaka mpo biso Turquie, yo oyebi ka bala baqualité ya biloko na bango bien. Nzambe, makambo oyo nakoloba ndeti nini? Vraiment makambo yopesanga no idée. Te, yo moko oloba, oyebi te nga na boyele bakinga na pesi loba omoni. Oloba no ata moke. Oh, mais loba te. Olobi su nini po réponse wana eza makasi. Loba no, bandela su no question. Conseil nini okopesa na Karine Mokonzi? Ah! Oyo aza ndeko na yo. Bon, po tozala kobanga motu te, nabangaka motu te, napembaka na lipeka motu te, nabangaka Nzambe na liwa na mobali nango akipaka nga bana na ati na zeti. Karine lelo naotanga komona ya suka, moto atangisanga so komona na ofinga ye. Nga no tobandi lelo te, nga no tobandi kala ya ntango oza lokwa nde oza wana te. Bato be bayebi yoka nde okomi wana. Karine Mokonzi, ma chérie, vie okomi nango, zalaka nde oza. Omoni kofinga bato c'est pas bien, po bientôt okoma mama. Ntango okoma mama, ntango omona makambo bando osala oyo nyonso tosala ma efutama, olelisa bato ebele mpe bato ebele ti lelo bazala na bahaine na yo. Alors faut luka obima na badélire wana. Osokenda poto eza rêve na yo, oluka ozwa mokanda mpo oyaka kinikini poto. Toyebi babiloko nyonso osalaka, zala yo concentré na makambo na yo, sala badélire na yo na mobali na yo nde bosalaka, nde ofilma ndako nde ofilma makambo no. Mais kofingaka bato, ma chérie, en tout cas c'est pas bien. Oyo ngai nakoki koloba no yango wana, soki okoki kochanger et c'est tout, merci. Voilà, merci Carmel Odia, tokomi na suka. Deux personnes ko par yo na biko koma na ba mille. Te, déjà baleki deux personnes na suna kobwaka so nani. Eh, bwaka deux. Ya Willy Musheni kondi ya mboka balobi patron moko ayambaka telefone ye moko mm -hmm. sans kuta eso biro ya Willy mm. Ya Willy aza na mwana nazoyebisa oyo ya Willy peti na nga terrain na lelis peti na nga Sara Ilondo alobi e nzambe oyo nani nzambe nakokufa Babdo mwana yango e ya Willy oza motema mabe mwana tatu esika lokola ya Willy e wana page. Merci beaucoup Carmel Odia, merci d'avoir tout au biso en direct de Congo Température. Merci à Champion Wadole, à Walance Makengele, à Foumani. Champion. Champion baka noka champion no ozole ba kodi nga champion benga nga susu te. Prince Yahweh, o bazana na champion la komene. Nani champion Mulumba? Champion Mulumba nga nazolia te ba Dorcas na ba na ba na ba na ba Prince Bakali. Merci à Soumani Mukulu de Lille, merci aussi à mon président Dom na kata Lille, merci à Yapapine qui n'a porte-monnaie de Dieu, maman Florence. Anel Kaba forcé to pesa sango na Rihanna Domingos na Lela na Bellevue. Voilà, Chantal Elonga, merci à vous Richard Ilonga, merci na batutu bazalaki branché en direct de Congo Température. En tout cas, vous continuez toujours à s'abonner hein. Ben balingara nga balingara maman Rosette, balingara Héritier Iboula. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à Hervé Bossitapen et Héritier Iboula. Hervé Bossitapen, Héritier Iboula. En tout cas, bambota mela munabino, lobe ko yinda mabe toro mela toro langba toro lia toro bina. Nesa bino na butunga na hera tibo feti ba feti moi bo mona nga. Merci na batutu bazala ki branché en direct à Congo Température. Tokutani bongo à la prochaine. Bye. Mon entier, botalelanga. Congo Température, ya maman Rosette la fleur. Nadambu.